libanda bobele sinzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga alongolanga na maboko ya baini banga. Moi na yo kuda kutu ye tirbo abenondo ki na zo expliquer d'accord ça ngana lobi yo zala kité au moni biso tozo ke na pasteur donc yo zala kité ya ça yo a expliquer pasteur on pasteur Jean-Paul pasteur moko na yeba ke et pas amoni yo kana zo expliquer ozo pour la expliquer ozo Jean-Paul Mayata na mona ka yempe na ba téléviseur za pasteur moko azana nguya yango bakuta yo kana expliquer ndenge zala ki papa tozo na ngai na ruti place na motema tozwi mutuka tokena Serge tokomi kuna pasteur on s'appelle mutuka amemi sur mutuka azeso na mutuka ali na mutuka na ye asenga mimo wa carburant asenga eloko te papa ba bombe amemi biso ke ne pas tirbo tozo kende bona to bikomeli te tomoni bango bazobima quelque part bazokotala kati ya mutuka événement oyo esami na nzela d'Acosta nano mona bongo te banda babota yo neti ngani na boye na ndimaki bandoki bazalaka mais moi so eloko asalaki lobi asaki nini yo moko ndo boti mwana na oya zoba ya turbo za zoba moi si azui asakani na soki azala oya kenda karo bana yo likambo d'Acosta nanga yo kanano ngai na lupango oyo bafinga nga po na ya turbo ngai na lupango oyo basekanga po na ya turbo ngai na bunda awa po na ya turbo azaki amvute te aza zoba na moi sola komona ka amoni pasteur Dakota la tirbo tokende tirbo nga masuba bonta koka posa suba te bandra na sekta posa masuba te kato amoni pasteur tala bolonga na ba croyance na pamba pasteur alobi ne kaka mama bongo ngai na motema na nga na kolimbisaka ya turbo te azaki amvute eza mvutuma te eza buzoba omonaki na misu na hotel ozo sala olo babo boni boye mutu ye pa turbo mo sina zo finga oboye après mutu mo ba ye bonnement azoloba pardon mutoso fingisi bato afingi mama komi kobela ba tension akomi kokweya awa po mwana ya fingi ndoki na ndaku na ye mwana ya tangise na mbongo na ya makala après siko ba humiliation wana nyoso tu ale azoya kuzonga awa so ipe lo nyango komele kuna azoya kuzonga awa tu sa ba yo kasi ngai soko tangisaka nga mama lelo ngai oyike nga naza bamasana ngai baosala epa premier ministre nga aza bamasana nga mosusu bazosala na baje oyo baobetelango match lelo bale lelo oyo nga naza bamasana nga mosusu basala mpo na tanga te nasoka na deuxième CO naza en place na kolakisa ata diplôme d'état te mpo mutu moko atanga ali mutu na tangi rasisi bazi na frais ya fonctionnement kaka pamba akobala mwana mwasi moko ya pembe ali mwana mwasi wana akomi kosaka na ye aza fingi yo mama ndoki eza ye te wapi Grana wazana likambo te. Ala grana ngate. Mosi ya mabe. Aya za grana ngate. Asosora kite yamba kojo mosi akosa nanga yo kakambe bato. Botsanga ba beti. Yo nano yo kana sango te nano mwana na téléviseur te. Ti muto azabo ya vutime koti. Avutime ngo zala kana couleur. Komisi ndenge. Avutime za kana couleur ni mama. Avutime za couleur. Oye balanga avutime. Oh. Pasteur mo boya kena bino soki wapi asengi bino mbonga carburant bo wabo biseke mwana biso na zaka na asengi mbonga carburant te ko kokotsa makambo te na bongo te na papa ya bato asengi ni mbonga carburant asengi ni mbonga carburant ngai moi so aller à confesser misu na nga na mbonga bomela yo moto confesser ni albini makambo sese misa kiso bonga na mbushi ba bengana po na kindoki alia bana bato ebele boy ayaka na kisasa wande ko na kisasa yako kama kama mosala alobaki ye mo kalobi yango na munoko na ye nga na yo ngai yo ozafe na ngate chango na mutuna oki yo zaka vie na ngate ozaka susu vie na ngai te ya tibo
ozoka soni mpe tozoya na famille oyo mpo ozosenga nini ozosenga pardon nazosala eloko te mais d'accord ça nzambe o bana mama o likambo nini yesu dingi apesi bato mbongo te estce moto akufi awa moto akufi awa aza te ifale bofaire comprendre ye kozanga ye aza yeya na yo nazangi kobuna esani bonga mpe nyonso nazangi turbo esani nga mpe nyonso nazangi turbo motu mo bomwasi amanipule afingi mama ne ndoki afingi bandeko ne bandoki siko ngai esanga nini makambo nga nazokomprendre te d'accord mpona nini oyokaka tika te botika wana vanda oyokaka tika te mpona nini bazopekisa yo mpo okende koloba na moto malobaki azoya mpe lokwa mwasi pour la première fois ke pa likangu na ye azoya mpe avandi azoza basomele mama azalaka kaka boye depuis kala depuis bafinga ye ndoki akomaka na batension boye moto afinga ye ndoki turbot ozofinga nga moko mwasi wana aza mabundi lokwa bakokwa mindele nakomayewa peut-être alinga yalo batalika moko boye to asenga mama pardon to ndenge nini baparole no eleki mabe mingi yango moni atelemi akei ya étoile toza non sérieux mama toza non sérieux mwana na yo ya mobali oboti ye oteki makala mpo na ye bafingi yo mpo na ye ti asilisi classe na ye na frais ya fonction ya installation abali mwasi wana akomi kofinga yo tokontinue kogalere awa na misala mabe ozokomprendre te azalaki na misala mabe okumisa nzambe te alongoli biso na molili dacosta nzambe ayokeli biso mawa nga ya na ngati ngati boya yo moto olingi obelisa siko mama yo nde siko olingi obelisa mama etali ngai solo yokoyoka te ete moto oyo akotaki na se ya misala mabe mosa ajwaki abongolaki ye motema kasi nzambe asali na yo moko bona na ntembe te dingi oyo alakaka biso makambo ebele akoki kosala makambo wana te kasi mpo na ndoki oyo akotaki na kati na ye yango wana akomaki bongo mona na ngai bakendaka mpe bongo te no obuti bakitaka nano oyoka moto sikoyo yaka fingaka yo oyaka olobela mpwani likambo te dingi afingaka yo ndoki boyaka olobela mpwani moto nalobaka afingaka bino boyaka kolobelanga mpona nini kasi tala na che boy makambo ya dingi bokende bino na bino aza ya na ngati nakemba moko ningo olingi libota yango ekaba na obeli yoza moto mabe na olingi ngai te namoni olingi ngai te kuna yeye na pienya okende pe ati mabundi yeye azozo mabundi na mabundi naloba te na regreta fort nende kutu nani pecho de koko azobenga bébé dingi so benga bébé dingi nga mutema se masusa so benga bébé dingi nga mutema se masusa njo azepe na bébé dingi bébé santé o confirmer oui ata bébé dingi ata loko moni eloko te bébé dingi mongo fena rappeler yango lokola yo mosantu oui, entrez. Bonjour. Bonjour. Papa Thiergo. Bonjour, maman. Bonjour. Nangi pour na bima donc yo to comme singa makolo kilo. Mettez-vous. Oui, tous habillés. Maman. Naza go pressé fona bima. Oui. Biso peut tous apprécier.
ndenge ozomona biso toyawa oyo aza na moninga na ngai eza parce que situation est un peu catastrophique. Je me rappelle que aux seule famille aller à Omanaïbi. Alors nous avons besoin qui un peu vite en besoin sans qu'il n'y ait pas de réalité. Alors nous avons besoin d'un peu généalogie aller. Non, soit généalogie à famille. Il y a famille. C'était à famille. Comprends-moi ma tête. Oui, je vous comprends. Il y a un peu généalogie à famille. Na bino ndenge zali ndenge bokoma tina le yati. Et puis toko tala makamu susu. Maman, toi, c'est là où il y a ça bisouti. Problème, moi, c'est ça. Maman, problème est un peu plus sérieux que ce que vous pensez. Bon, la famille n'a pas de problème exact. T'es na lobi famille na binoté. Famille na binoté. Tolintoyeba. Makambo famille na bino mobimba parce que moi j'étais parti na bandeli, j'étais parti vite en besoin sans qu'il y ait ma généalogie la famille na bino. Voilà. Siko makambo o le azo sala na makambo le a sali. Voilà. Par rapport à tension na ba problème o ezana mais ça siko oza la seule personne o aza famille ale pour éclaircir biso po toye parce que ndinga oza ba solution bien. Yang na lobiti. Na bi problème ya te na famille. Na ebité problème bino bozo weleza eno. Yo oyebite ke leki na yo aza na kindoki makasi. Oyebi ke leki na yo babengana ye quelque part. Leki na yo aza soki ndenge nini et ondimi tata ya batu boy aya ko bala leki na yo ya ndoki pour envoûter ya même sa famille na bango. Abo ma famille na bango. Pour moi ti bolo baboy. Nga na famille ale ya te. Hein? Nga na zata famille nga nde na za na lokele. Nga na mswahili. Oh. Na mulumba te. Hein? Ngai nayaki na parquet voiture na ngai liboso alpa. Juste nalingi na kita na moni mwana mwasi wana. Bonjour tante na bi bonjour. Abandi ko expliquer ngai. Nde naza awa na ningi na bala. Mobala ningi ya robala nga me na oza mutu na uti mboka. Ba parents na nga bakufa na famille vraiment toza famille etikala ka famille élargie naza en communication na bango te. Na yeba raté na zuba tende na kosala ngape na lingi mobile na nga naza na besoin na raté mobile na nga te soko okoki kosunga nga o bima lokola grande sœur na nga lokola famille na nga. Bon tant nga la vandi na raisonner tant toza ba mike na ba classe et na ba bleu bleu za iso ba bengano na classe ngape na sala ngo au moins bozu yaya mona na nzela. Ya pardon hein son akena na papa obeta nga pona déranger kene ko représenter nga na bureau directeur a bengane nga au mona pe ya na azokangela nga pe na bureau lokwa ndeko nga alors mona pe bakotisi nga classe alors na mona ke nga pe basunga nga na bomwana yango na préférer pe na songende na bimetre ko sunga ye mama oyebi ke osala ki usage de faux ba ki po okanga yo te ah bon na salini Osali na ete kaka oyebi ba dega o ya sali tango lo salini osalini yo bimi famille o yo zate siko o bima famille mon no po muto yebite po o bénéficier voilà o bénéficier no gagnant ni tango ah bon mon dieu apesa ki ngambongo mama makambo yo zolukela ngai yo na sala ngona mte depuis na potama mama likambo nyonso ezalaka na mbala liboso likambo ezala na mbala liboso mama est-ce que babik soko ezalokeli oza moluba te folo bakati luba kuna le bando tuna monoko mboka ekozala te te bakotuna badetail wana te mama bakotuna biloko wana te e mama sunga ngai aho naza na mutu te na famille te siko mobali na ngai na te mifo kutanaka na famille na nga po achanga na ndako na ifo amona famille na nga okobe na choix te moïse mama so mwina yipa na bosike moyen eza te mama enveloppe kuneza mama na yebike kokosala ngo ya pamba te il faut na pesa enveloppe na yo mama sunga nga pardon so lelo na libala wana na yebi bana na mbongo ebele mobala naza na mbongo ebele mama soki na koti na libala wana na kobosana te na kobosana te mama soki nga na zwi na kobosana te na yebi ke grâce na nde na kokota na ndako wana apape toza bakola ka famille mama tayo bona ponaki yo pamba napona ke pamba namona kota na likana mona kota na sepelaka no tellement makasi ya na bakiti likambo ifuna luko kaka na solution kaka eza mokomi kasi na tout cas apesi na jour te mais nga soki ayebisi nga ka jour nga na kosignaler okamba na moko
On se faut signaler avant, hein. Non, signaler avant. On a payé na ebabeni na ko. Na ko signaler, en tout cas na signaler avant. Eh maman, sunganga pe les bien. Donc ce que l'équipe bien, on a payé sur les amours. Olobi so maman nani, komba mboka pe fona yeba. Le andaya. Maman le andaya. Pour le soir ya tuna ngabo na beti munoko. Ko beta muso beti muno mamu se bébé. On se kombongo so lion de jour sans amour. Eh maman. Osinga na kingo chenga ti. Yo kasi bimi so tala te tamu suzu mona ka tanga parce que mona lokwa ezambo muke. Yo chenga le poyo ko piéger ngai. Yo na ebisi so ko beti munoko ozungisa no mbongo te donc ko beta munoko te yo déjà chaka ngona mutuno ke so bango ba ye ou expliquer bango te mona na ngai boina bona ko makamni so sala bien. Eh ma top nasi to yo kani. Hein? To kani. Merci. Nana kelala na ngola muka nango. Sona ngala bando répéter ka le anda. Sona na bengi yo. Wana ko ndika moko répéter te ko répéter na moté makambo famille. Tambo obengo mama. Bobota ma combien bose colonie. Yo créer kaka. On ezeka ngana ko ebisote. Yo créer kaka to bota ma benga na mwana na papa na kufa. Ngana zaka so créer nyoso créer. To ngama kona ya obisa ko mwa wato pam. Yo bimisa kaka o nyoso ko lela ya mama bo. C'est un bon abîme à supplier ngai. Tantine pardon. Sunganga penza keneka ko représenter zalo quoi, yende zala représentante ya famille na pardon vraiment. Apesi ngambon na boya ki m'insiste ka. Maman, oui que yo doza bo oza complice ya makambo nyonso komi na na complice le côté de oza complice ya makambo nyonso tout et komiawa. Yo ondimeli nga en face que ozali seule famille ya Léa oeza awa nga nazwi mbongo nazwi masanga na pied lelo ekomi ke tosuka no mabe parce que bibaka salté mama est-ce na yo afanga nakutana na yo ngate munakutanisi mama est-ce ko kanga yo bazali na bolingo na bango depuis kala papa nga nake kaka po babala ye nga nakutanisa bango te nga namoni papa Tirbo ntango Léa présente ngapi mobali na ngai yeyo esili papa Zandoki. Ok maman. Na yebi te ke soka za Zandoki. Ok. Kande bolo baba benga na. Ok, toko suka na yo mabe. Yo mtomela masanga. Moni masanga no melaki, oliaki biloko mbwa. Alors préparez mbango. Oliaki biloko mbwa, préparez mbango na yebisio. Na yebi biloko te papa Tirbo na ngai. Na yebisio oliaki biloko mbwa, préparez mbango. Oza témoin ya destruction totale oya sali na famille nanga. Oh ko témoigner yango. Nzambe. Masango melaki oko sanza yango. Kaka nde nazoka pa na bino ki azanzo kandoki. C'est qui en foutait qui pengaille. Na yebe le côté pour nga na âge nanga na ndima ko kene ko représenter famille oyo na yebi mutuna makolote et vous trouvez ça normal c'est que nga pe na zala ki en fouté eh yo za lokoso mbongo c'est que ndaku nanga maman il faut na luka ba pasteur lokoso nde salaki OK c'est papa mutabo ya mbongo asate mbongo la moto eza mabe otaleli moto akokufa olaleli nzete kokwea tikanga na bwaka miso nanga mikolo esika lobiko ekota bapasi nanga nayebisa moto te ata na bampiaka nakota bonganga te mipepe mbonge na simba kaka konzima ayebi lisungi ya moto eza nde vanité. Bonjour Yaya. Bonjour. Dila tosala lokola tozongisa yango mwasima mpo ntango nakokata il faut na bana pa kosomba syllabus après avoir kosomba syllabus na kefu na lipelo moke na ndako na longeta bongo na banda suku sala susi ya tombola makasi oyo okisana musala ngozala wana mwa makala yango mpe nakangi awa na dodila mbonge ekoka mpe ekoki nano te
Bébé Dingi, comment on bébé? On bébé. D'accord, faut y battre, respecter battre. On a la personne de temps à propos. La personne de temps à ngai naza na besoin naza tranquille na préparer session que nous côté makala no kandaté zala motema polele makala on a les ofutera en classe là si sa classe là on va voir au bango bazana ngo na oyo nga nazo préparer les lois ni aux en valeur makasi comprendre ma querelle ngai na repesa bato ya leçon na kosunga famille na makaka na ba papier au bango bazofina maman maman Maman. Nayebi que bozana to wana bino ya kolimbisa ngai ou pas. Je l'avoue. Vous pouvez accepter mon pardon, tout comme vous pouvez refuser. Mais j'étais obligé de vous le demander à genoux. Parce que nous sommes affaire subir bino. J'ai été plus qu'un diable. J'ai été plus qu'un meurtrier. J'ai fait comme tout homme, inconscient. Je suis allé ramasser n'importe quelle femme dans la rue. À le côté moi-ci, Kakaboy. Dans la délignée étape d'Amnae, ni quoi que ce soit, à Outawapi, à Zanani, non. Frappé par l'extérieur, na Weleli na Kenabali. Malheureusement, et toi, et on s'en abandonne ça. C'était sous l'envoûtement. Et je vous demande pardon. Oh, Jésus. Jésus. D'Acosta. Jambe. Nautiko. Zoa leçon moko. Kasi na vie nanga. On a partagé un abat toujours. Ne jamais ramasser n'importe quelle femme dans la rue. Car abandonner sa famille comme je l'ai fait, une famille qui t'a soutenu depuis ton enfance, une famille qui s'est sacrifiée pour faire de toi un homme dans la vie. C'est plus qu'un meurtrier, ça. Donc, on a sali. Naye Beloté, Nina Osalate pour se faire pardonner. Non, c'est pas grave. Non, regarde-toi. Ils ont mérité un thé. Les Kinangaï, maman Nangaï, papa Nangaï. Tarayo, tu ne le mérites pas.
Crois-moi de moi-même, tu me connais mieux que quiconque. J'étais sous l'envoûtement. Nyonso na banda sala bazaki animé la force moko on a été au voilà pourquoi je décide à dater d'aujourd'hui. C'est ici votre adresse. À partir du moment où je m'en suis arrêté. Comme quand tu n'as jamais ce monino, tu m'as arrêté à ta moko. Ndaku na bino yango nyonso eza kuna na bilamba na nyonso botika. Boye kande boye kande boza. Kande boza boye botika na boso ba nyonso. Bango babilamba na bango ndambo ezala kuna. Kasi eza babilamba balataka ti. Étoile bazala boza besoin bilamba na sauter. Bon vivre na médiocrité mingi c'est fini. Na ndako ya bato ya malgré ndenge makambo nyonso elekaki boye ozalaki mosika na biso me nzambe asongaki biso mama bato afungola motema bamwa nyonso omona otika biso boye tofutaka kaka ndako te donc soki kolongo ezali merci quand même lokolo obengisi biso tokoma awa mais il faut kozonga koki koswana mama wana kopesa ye merci kofuta baniongo na ye soki moyen ezali D'Acosta makambo étoile alobi eza important. Très important. Dans la chambre, commode ils ont panzi, ils ont fongola. Mais tout bas, qu'est-ce que ça peut mener à mettre? Comment on a fongola les a. Fongola coffre fort dans la chambre si quoi. Zombongo ils a possible. Yo kende ba bafanda. Remercier maman. Remercier maman. Kitoko ekosa bino te. Lobi na tongo bokosala bacourse bokosomba nyonso bozala na besoin. Kitoko mwasi ekosa yo te. Luka nano mwasi oyo koyebeza eli na ye. Omoni mosobe mba moko libala toboyi te basa kitoko mpe bazali kaso ya mbango mba moko libala ojwi moso okotisi na ndako libote ekoti bulu yeke ngai naza mokolo kasi nazalaki na likambo ya tasio te lelo oyo tasio ekoteli ngai na nzoto ngonga mosi mbongo na yo mpe nakolia malonga te mpona mosi wana bana na ngai poza mayele basi oyo babebisa babota mingi basi boso babebisa babota mingi moto akomi mokolo akomi ndoki libote epanzani mpona basi bana na ngai mama wala makambo nzamba sia ya noli ozosonga susima ezaki ya tibote solo kotalela moto eza mabe otaleli moto akokufa ye olaleli nzete ekokwea ye tikanga na bwaka miso nanga mikolo esika lobiko ekota. Donc voilà, naza des passages maman Marie-Hélène naza les coups de téléphone nazuité en fait et dérangement que son s'est déplacé c'est vrai que nous en a foi mais il y a un moment où on a bien passé par on a eu comment qui bien ni tout ça. S'il vous plaît papa. Le jus de l'eau tout pardon papa. Jus de l'eau. Non merci papa. Seigneur pas mon on a des passages donc Mamba on canal une nouvelle par maman. Merci beaucoup. En tout cas, mes casseurs, félicitations. Bana va comment qui bien. Merci. Même J, Maïlo. Et à l'obia combien la tête. Merci. Les câbles. Ah ouais. Oui. Oui. T'es na Tunis. Et mon papa, tu es à comment on m'a battu? Non, na yoga déjà. Merci. Et il va voter tes commandes. Oui,
Papa ye to misala ni ka bongo. Yani nga ko raté bisi. Oui. Oui bisi penga no mafungwa ndi na binga yi. Nandi pe ba makabongo izalaki ba ki bien. Asaba ni ko musala e bana pe ba bandi classe. Bonjour. Oui, bonjour. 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 Bana pe ba bandi classe. Après maman vanda ta. Pasteur Jean-Claude Mayat. Pasteur Jean-Claude Mayat. Jean-Paul. Ah, il a Jean-Paul. Non, mais ça bandaki classe. Abandaki musala plutôt bana pe babandi classe ne azaki na mwa matata na mbali na ye onde mutu tungisa nga makasi poko benga chaque jour kimi ezaki vraiment te donc ndire kutu divorce bandaki kosala loko ekota mais na bolingo ya Nzambe kimi ekoti sikoyo bavandi ko limbisanga vraiment papa eza erreur makasi papa au Pierrot mwana ya ndeko nango mwasi Milo. Ah, ok. Milo, mwana ye abotaka mwana moko ya mobali Yehondo Mbasi. Mwana na yaki pe na yaki ya maripo mambo nyonso eleki na famille esali pasi ya kotalaki etokomi divisé na ndenge basanga nde eyaki wana ke bon bakangi mama Ndoki mama nyonso me mama Kindoki uitwe kasi na nde babike motema beti te takangi mama Ndoki aza te pe moto alobisi mama likambo aza te mama nyonso to na yo yoki ebimi na monene moko yo na benga ye na esenga pardon mpo nayebi ke comportement na biso ezali bien te biso nyonso na bamama aleki aziza na bamanière toanda komona makambo tomona ondire ke mama Marie Hélène toujours tokanisa ko tosimba place moko boye mpo kokoma boye nde oza mpo biso totikalaka na se na ntango makambo nyonso ekomi ngamo mpe na ye vanda eta mobali na bi peut-être ngamo mpe eto biso mpe tomipesa ye te na mosala mpo ngamo natangi mpe bien te anokima na baklasse napesa ye mbongo to napesa ye te pesanga bambongo merci tondolia na biso yango mona mama mpe fallait atianga memanga na nzela moko bien mponga mpe na me retrouve mais mona mama azosala nde tolia na biso bambongo tosali mabe minga tondo otonga bino surtout kotonga vraiment kotonga tondo otonga totonga tumama surtout na ndako kotonga surtout okabona te mbona na ndako mosuke totongi même tondo ya tondo otonga tondo osepela biso te mandini tuma Marie na koma kitoko bakoma bien boye bana ina so bana na mwani na poto abuti bana moi n'était pas c'est pasteur mon fini vie qui changer vraiment donc biso mo tout tika na c'est donc tout le loba vraiment même moto to fana ah tout le parce que pour ni pas ndeko na biso il pas sunga biso ama ile sio na ndako batikela biso ta quelque chose mais n'habite motema ni to ko tsegi era mvutima non est sans pardon Pierrot imbisi nazami motu nyonso tu nayokaki so nabaiki oyo nayam nalobaki nasilikaki te na okosa natombokaki mpe etanke motu naokaki mpasi nalungai nazwa na mwa badistance navanda nanu bino mpe bovanda mpo nyonso tu nasali epa na bino bondimi te donc navandaki nanu so nabike nasiliki te nakosi bino nabai bino bovanda nano na nde na binonga mpe navanda papa mpo namonaki papa na nga eloni basala na motu ngai aza papa mosusu te koko na ye nde papa na ngo atikali na mokili mama kutu na yebi te donc namona famille na ngai eza bango nakoki kolia te nga makala na vana ndako nalia natonda nayebaki tata mwasi na nga azangi eloko olia provision napesaka ata ye na ndenge na ye fo natindela ata mwasi ya ye milo bilamba miso akotaka na chambre na nga azwa solo mosusu mpe namoni ke eza nanu kitoko nga mona lingango te wana kosimba te nga mona sepela mais kopesa napesaka mais papa na niveau nekomaki na nyonso to ebimaki na ndenge bana bakangame ya mpona maloba mutu yango etadama mutu ayebika Nzambe donc nabai te navanda nanu mpe bavanda nanu ya mosusu oyo nazala kosala na osala mabe yango ngai naza problème toza mwana ngai yo oza mwana ngai ndako eza yo papa napesi mbongo minervaye ata nga mpo na ngai nayebi ke Pierrot atangaka
po azaki a maman no sona vacciner na mombongo na na vacciner puis donc abulungana nyonso tonanga na yebi yango te Maman Marilène, en fait, frère, merci. Nous avons pris la pambola. Nous avons membre de la famille Nabinote. Le rôle à Moussa Nanzambe Otoluka Kimia Isa dans la famille. Il y a un intervenir Mouké. Nous avons des passages. Je crois dans Otika Bino. Mais nous intervenir moi Mouké. Maman Marilène. Je crois au moni finalité. Il y a ma Camerounais Souki. Les jumelles sont là. Nous sommes là. Les super jumelles. Et des Sissi. Et des Sissi. Nous sommes là chez notre tonton bébé Dingui. Arrête. Nous sommes là chez bébé Dingui. Il n'est pas à la maison. Bah, nous on s'amuse. Chez nous à la maison. Eh, viens changer en Zambénanga. Nous sommes là. Voilà. Ah, d'accord. Bienvenue. Alors, les anges. Les super tontons. Les anges, vous êtes là, ça va? Ça va? Ça va. Alors, vous faites quoi? Un peu de tout. Un peu de tout. Ma photo, manger. Oui. En tout cas, moi j'ai très faim. Est-ce qu'il y a quelque chose à manger? Oui, quelque chose. Toi, c'est toi qui as préparé? Nous deux. Vous avez préparé? Oui. Non, mais ça sera mignon aujourd'hui. C'est la première fois que je mange votre nourriture. Je dois l'avouer. Vous êtes sûr que c'est... Non, mais rassurez-vous qu'on a fait quelque chose de lourd. En plus, vous avez changé, j'ai remarqué. On a grossi. Non, non. Je ne parle pas de grossir. D'accord. Vous êtes devenue très belle encore. Ah là là, on a toujours été jolis tantôt. Ah, tu as parlé de jolie, moi j'ai parlé de belle. Bon, belle. Vous avez toujours été jolie, ça je le sais. Mais là, vous êtes belle. Vous êtes très coquette. Préparez la table. Aujourd'hui, je vais manger la nourriture préparée par mes deux anges. Ah, je suis très content. J'espère que tu as un cadeau après. Ce bolambi bien te besoin quand Non, ce bolambi, ce naïo qui a monté là, goût. Vous avez un cadeau spécial to bimi na démarrer mutuka. Mais ce ça goûté. Ah. C'est bon, tu l'as déjà. Tu l'as vu bien, mais m'en fous. Comme on a déjà frère, avec Osenga pardon, ils ont allé s'abisso que tout l'embâté que ça la bolam. Tout l'embâté. Tout continuer que ça la bolam. Ata bolam auto ça la batu ba on di mangote. Mais nzambo ya nzamba solo pe abomo. A futa biso. Un jour, ba reconnaître que tout ça la bolam. Ata ba kundi bolam osali lelo bazo bimisa mabe na yo ba sali nyonso. Vérité et qu'on triomphe toujours. Voilà. Bible lobi bachaka lumière na sa mesate. Donc vérité bolamo to salaka muta couvrir na sa mesate et ko bima. Donc comme on a déjà notre frère komisa nzambe ko tala que to continue to tikate po batu misu ba oloba mabe po na biso bazo ndima biso te mama continuer ko sala bolamo. Voilà. Alors na côté à mon frère, n'encourager au mingi penza papa. S'il vous plaît, comment on a dit? Pas Pierrot. Les Pierrot. C'est frère Pierrot. Ok. Frère Pierrot, to pas Pierrot, ça m'a bêté. Ndeko Pierrot, eloko sali, soki batu nyonso, bazana mutema wana ndeti ya yo ya libéralité wana. C'est-à-dire un cœur où est libre, ya koyeba ko avouer mabe, de nzamba tombola batu ndenge wana. Oui, mais si muto zomi yeba te oyoza. Moni muto azo pola amiyoka solote. Mais so pas boyi batu ba yebisa boyi pe ko reconnaître batu ba okima parce qu'on doit dégager mauvaise odeur. Alors, yo loko le comprendre que état oyo bozaki nango eza malamu te. Frère, mutu akoki ko buka te soka lonité. Mutu ko réussir vite soka lingi sacrifice te. Comment fait-il Nzambe alaki Israël banana Abraham Kana? Babimi pe mazole ki sabona désert. Frère, batu bele ko qualifier o babongi basimbi kisine bondo qualifier ndeko na bino. Non, atangisi bana. Bana ba comprendre que tozo tanga te pour intérêt maman na biso, tozo tanga premièrement pour intérêt na biso. Maman a s'organiser pendant tant nyonso ya semence. Ba tozo mona loko azo perdre. De la même manière, tant yazo lombe a osala bana. Bino kuna na ngamu na bino pozo mwa lokola bango ba osala lote.
yo on se donner peut-être na baloyenge on se donner na n'importe quoi mais pendant que moninga mususu azokebilanga obora semence bato bazomona ozonga na pokwa na rosoir apamba na ntsengo mimi ndunda te mais o kazana ta semence l'autre ta moisson kokoka ali bato ko bilobela asimbikisi asali boy yango yependa nengo lobi tout à l'heure est-ce que ton ondi makuto que yoza ina vie normale c'est que simba quelque part non et là il y a un temps ya ko préparer lobi na et bien tout le monde a le faut tout na kolobate asimbikisi kolobate tout na nanu bato iba abanda wapi au moins la montagne so ba expliquer au parcours na ye o ya comprendre que non ils a fruit ba sacrifice na ya sala na vie ya makomi wa komi abimba na mote brrr na moko maman sala makamoni nete monto azana parcours il y a pas de l'Égypte à Cana il y a pas Cana sans désert so on limite désert te na vie on limite sacrifice te et là tu bato bazo ke ba classe le ba moi lokwa ba bato pam makolo campus makolo IEC makolo tout ça université Songolo bato ba moni mukutu pamba mais lobi tango aussi sa classe ba engagé na musala allez bato komi kolo ba bango ba mona ka ba ona bonté andima qui sacrifice andima qui désert ya mona kotikana akomi ko mela miliki pazuli mafuta na nzoi donc il faut qu'on a photo comprendre même ba jeune même ba tout nyons tout ko envier ba ninga kaka te ko luka to koma lokola ya komi okota bonganga okoma mutema mabe oyo aussi bakisi okoma kobundisa mutu parce que okoma na cœur moko torturé or mutema ya mabe emi makaki ndoki et comme sikoni olinga kete pourquoi parce que olinga osala makambo ya sala yoko ka honte olinga okoma lokola yoko ka ate ali biloko na tout ils ont commis sa cœur de l'homme mabe makas et lobi okokoma mutu attention ba estomac to simekisi pour bible lobi désir ya pauvre et bomakai pourquoi parce que maboko nezoboya ko sala musala. Amen. Le précieux trésor de l'homme la Bible dit c'est l'activité. C'est ça. Mutu osala ti mozo ko koma lokwa mutu wana asala déjà les lois buka mbuma na non il a pris un temps. Papa soki batu nyonso mitema mabe ba reconnaître ne reconnaître nzamba olimbisa bango et puis so bandiba bandasko ko se préparer pour na lobby tarizate mutako kota garage mutako ke classe mutako zonga papa alukelo moi musama ata skota tana technique ukata musama ko sala voilà on a ko mana donc merci Bastien to continuer ko semaka en na kata mitema te pour les autres to souffrir moni mobola aluka ko malukwa mozu mais mozu ya force ata za mobola ko tambula lem sunali papa na ye mais doit pied respect mais suko oyo lingo o menacer ye o koma lokola ye OK defa na place ba defa ati ba yo longolo la mana nzela pam. Que le Seigneur vous bénisse, papa. Vraiment, je suis très content. Papa Pierrot, merci, pasteur, pour maman Marie-Hélène, dans le monde, on a une nouvelle bande de combien bien, je bénis le Seigneur. Papa, voilà. Zambe, oh, en tout cas, naïbelo na pesa été. Papa, merci de présence dans l'église. Amen. Mais tout ça, la boulamme, la batunios. Mais pas la ligne ici, en tout cas, nous avons moins kanda. Nous avons le même important à ce que c'est, maman, s'il vous plaît. Tout ça, la boulamme, la batunios. Mais tout keba. Mon frère Zokanga, Bible lobby, nous avons bien tchébino, le cola ba brebis. Bomi kitisa. Bolo kimia na batu. Le cola colombe. Mais bon, c'est très prudent. Le cola serpent. N'est pas dit que tout ça, la cap, on s'est plongé, bah, quoi, il peut qu'on bomayo. Quoi, bolam non? Le cola bolam. Alors ça la bolam, mais elle a pas très prudent. Nani nazala naye, nani nazala naye tisuka koto nani fona suka ne awa nani fona zala bu. Très important la vie. Donc on plutôt la prudent le cola serpent. Que le Seigneur vous bénisse. Bon mitema ba. Tu évite. Maman question pour sali bongote. On a tout regardé contexte qui c'est Marina yo piembote. Ou soit on la prière. Papa na fumo de nzela. Nzamba zo le coup. Botika malo. Papa Pierrot, merci. Merci pasteur, merci beaucoup. Le monde a séqué dans mon mari, le pasteur le Binasuka. Vandi. Alors, moi, ça, on a Canon. Pas Égypte. C'est pas 4 Égypte. Mais ti na Canon. Mais il y a désert. Sacrifice. Il y a un gars qui est en train de faire un gars qui Maman n'a pas bêté le solo. Non, mais Oh, si vous pour ça, nous sommes pour ça,
Ça c'est comme ça moi mbazi lobi okobala okobota pe o matama défaut c'est tondi na mbanga na kolima il faut comme responsable quand même ok na poto ah oui bi ko bakata eyenga mbala suka depuis qu'on koyela mutu jina maboma esa maboko no na nde plateau yekuta senga tena comprendre ka ke non mais ya na plateau tiens plateau koso buna na no koso yo pingaji do do mun ngai ngai jina ulia Enga, datu bongisi bakambuko. Nzela mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba.